Bonjour, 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 Eloba, coach Masolo ya Jonas, bande koba bolingo. En tout cas, c'est juste pour s'amuser na pesibino bambote. Maungu blanche bambote belesika oza Bibita Vandela, niaou niaou, toza na C, Lamarck, Nathalie Chilombo. En tout cas, je suis là pour vous na kotika bino te Noël Tola. Moi, Swenda, na pesi bino tout, en tout cas, Lady Noir, Yvette Walo, Noël, Annette Mbala, Anne Mbala, na pesi bino tout, Bambote, Balolo, Bajes, Basaki, la japonaise, bino tout, Bozawana, Bakarla, Zolo, Balen M, na pesi bino tout, Bambote, sans oublier, Wivin Biantoari, Ariel, Bambote, Nayo, Billy Rose, Sandy Bekate, bon dimanche à tout le monde. Baoyo bazako kanisa fali pou pa ko bima na makambo yo sain sauf bazako mikosa. Preve aneke botala konseri na ya rotana ndenge lekaki biso bato to sala ka analize ya nzoto bokomona ete fali azana kati ya bena ye ata mukete. Le concert est le qui concert nyoso le kaka oyo ezala ki retour ya fali après beaucoup de temps na Congo il fallait ki spectacle makasi ezala mais concert le qui net ba concert nyoso eloko ya sika na kati ezala ki te ce botali personnage pe personnalité a fali pou pa na kati ya concert c'est comme s'il y avait quelque chose qui n'allait pas bien yango na lobaka. Tant que Fali Poupa a se réconcilié nanani nani ki menga te a kozala na morceau dire a croquer et kozala pena makasi po a se retrouver penza soki ati la simple et petite chose o Fali fala ki a loba er warrior na ye na ti lokola tuna ki e mituna concernant niki menga la Barcelone il fala ki a loba. En tout cas, j'ai du respect envers maman ya bana na ngai. Ceux qui tozan a problème, ils a problème ya famille toko gérer ngo a famille. To le ka sije wana s'il vous plaît. Alinga ki aloba eloko ya muke kaka. Et s'il si pe makambu, batu baleki na page mususu. Balinga ki ba loba fali azana sagesse munene. Mais asopi boule. Kala mingi ta awa touti koyoka nani kofio lomi telegram ou pa o legende ya mboka touti koloba fali pou pa a gérer makambo na ene ti mwana mobali boza koyoka ya c'est ça a gérer makambo na e donc neti mwana mobali eloko na koyebisa bino awa toza koloba to longola makambo ya bana na likamboyo to kotisa bana te tolinga te di près ou de loin. Bana wana baza déjà impliqué na makambo parce que baza koyoka maloba oyo ba banana boduga baza koloba kofinga mama na bango batu oyo baza proche ya fali baza kofinga mama na bango mama ya bana ya fali aza koyoka makambo wana aza ko réagir été. Je ne pense pas que tokoki koloba lisusu entourage ya fali eza mabe. Wana tozalaki koloba ngo, mais na minute oyo tolongola likambo wana. Tolongola pena likambo wana. Fali pupa za mwana mukete, aza papa mukolo. Aza na bakara kala mingi tazo kene bakara 5. Kala mingi tazo koma 50. Est-ce que fali pupa za na aza na besoin entourage na eba pesa ye? Nini ba pesa ye conseil au kende kosolana na nikimenga. Est-ce qu'il faut fali azala na bureau ya kitoko, bureau ya bien po ye akende kosil sa problème ya foyer na ye? Est-ce qu'il faut fali azala soki na manager soki ba communicateur ya malamu po ba po fali azwa et état d'esprit au kende ya koloba. Assez, c'est assez, je dois finir régler les problèmes de ma femme avec les enfants. Ce n'est pas ça. Azam mutumukolo azana posa ya conseil ya batuté pona likambo foyer na ye. Lelo likambo ezana ezo loba makaka c'est parce que
tina epupa memi yango na internet esali kaka muke ye pe ake komema ba papier oyo ya bale ya avocat na ye ati yango na réseau na internet makambo esali neti kokita akangisi saratola makambo esali neti kokita aleki na televizio epa na ti lokole abandi koloba bilobela sa ko tenir compte na ba coup oyo bana bakozwa na retour ya makambo ango parce que tolinga te bana na epe bakomi na makambo ya YouTube bakomi ba YouTubers tolinga te bayoka ka lingala bayoka ka français makambo yoso toza koloba bazo yoka yango makambo oyo nana boduga ke koloba na kombo penda ya nani ya fale kobenga mama na bango bipolaire bana wana baza koyoka baza ko se poser des questions est-ce que za ya solo mama na biso za boy bobo sanate ata soki bolingi bule contre Nicky Menga bolingi boti kotisa konini confusion entre bana na ye na mama na bango na kebiteke ko simba na je ne passe pas que na mboko to yebi ndenge to zalaka na mboko oyo mwana oyo akoli na maboko ya mama na ye muto ya zalaka libanda de tazata ayaka kutala bango aya koloba akata relation ya mama na mwana eza impossible bana oyo bako supporter Nicky Menga toujours bana oyo bako zala toujours pembeni ya mama na bango bofinga mama na bango botongo mama na bango bano bakolinga mama na bango tel kele nana buduga soit disa baloba yo oboya owanga na papa na yo mais c'est les affaires ici bazana respect makasi pa mama depuis ko bota mana bango ti lelo baza chez mama na bango yo ata oleki na réseaux sociaux ko banda ko finga ko créer banini banini balobaka ba passer indirect ba passer négatif indirect na mitu ya bana avere mama na bango je ne passe pas que ekozala na effet munene ekozala donc ozole ki sana yo ta yo eroza ko kotisa conflit entre ba para soki totali bien to yo koyoka pe ke yo owanga na papa na yo sika yo oza donc yo ozana nini ozana bolinga ba parente yango sikozo komema même comportement wana et pas bana fali pupa ce n'est pas possible bana oyo baki ne koboya mama na bango pona bilobela na yo leur mama a été là depuis naissance na bango ti baza ko sil sa ba classe baza ko souffrir elongo baza ko bengana bango na banda ko elongo assemble soki baza ko lala libanda bango nyoso libanda mukolo papa ko zo akoya ko pesa mwa mbongo lisusu ya loyer bazongi su na ndako baza chaque jour place moko batika la kokima mama na bango te lelo nde bakoya kotika ye atai bino moko donc bakomba oyo boza komema boza komene bana oyo soki lelo batangi droit bakoki kosimba makambo oyo na mpere mosusu bakobanda kodefendre femme bakobanda kodefendre femme mama na bango kozala parti ya bafemme oyo baza kodefendre bino bokosuka soki fali lelo abengani bino boko kende kolobela ba musicien misusu me fali akotika la toujours papa ya bana wana akotika la toujours na relation moko indéterminé infini lisusu na Nicky Menga parce que entre bango baza na lien ya bana katikati na bango entre bango mibale baza na relation ya bana sika bino banana botika pena ba biloko ya koloba makamu negatif sur Nicky Menga puisque c'est une dame qui a donné naissance aux enfants d'une star de la musique congolaise. Mama oyo boza ko ambrié ba batu libanda po ba e criminaliser na ba makambo oyo za na tina te. Bo créer ba combo de no qui n'ont pas de sens juste pour l'affaire du mal. Mais aza ko bima kaka victorieuse. Na makambo ango nyoso soki botali azo bima victorieuse. C'est eloko na kosenga na bino sika. Botika makambo oyo bopesa bango tamba régler makambo na bango a foyer na kati ya ndaku soki fali azongi Paris azwa tana ya kokende basolola na mwasi na ye po alingie makasi biso toko changer le côté amour na bango eza amour vrai alors amour vrai au vrai sens du mot.